Bonjour bandeko na nga nyoso, mes frères, mes sœurs congolais. Tala, restez connectés, ko zapper te. Oyo bomoko ya mboka. Site mibale te, kaka moko. One love. Salut à nos internautes de www.mokamboka.com oyo bolandaka biso bolandaka baémission na biso vraiment barubrique ya boye basystème to barythme ya boye biso kaka nde tomema yango oyo tokobenga yango rubrique kinoise c'est la kinoiserie donc tokundola makambo ya bakinois mpena bato bakenda mpo tokala makambo ya boye bomona kaka soki na biso te na bomoko ya mboka merci na mon vieux gabi kiala de gabi kiala zola pardon nabosaka makombo mon vieux gabi kiala zola depuis états-unis aza vieux moko asutenaka biso asutenaka mpe émission oyo napesi mama pauline momo mwasi azanga mbanda je le confirme donc mwasi azanga mbanda yo koya te mon boss Patrick Momo merci pour la confiance maman Lorraine Momo merci pour l'encadrement na remercier mpo susu cameraman yango atelema oyo azalaka toujours chaque chaque na biso na makambo tosalelaka biso boye Papi Efo Bilili le cameraman du cinquantenaire et puis mon réalisateur Pati Kwenda ciseau d'or napesi ye mbote ba vacancier mpo na mpena oya osala vacances ya kitoko suki kofa malonga il faut Pati Kwenda ciseau d'or oluka ye okomona ndenge akolave yo mpena motu akosokola yango ekozala bien vraiment merci na confiance mpe fidélité lelo rubrique ya lelo ezali tomemeli bino système kani tolobaka kinoiserie la kinoiserie bino bokenda déjà poto depuis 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 awa na congo makambo ebotaka ebimaka me nasepeli na art oyo bandeko bauti obotela biso awa nini balobi il faut bataxi na biso bango nyonso bataximen mpe bavoiture taximen fo azala na mokanda na ye ezolakisa ton mokanda ezolakisa keno ye ayebi nzela il faut mpe lisusu balakisa biso ndenge nini bamituka ya bango baotambusa ekomaka couleur moko epuis baponi couleur nde tomonaka na ba états-unis makambo naona bavie na ngai gabi kiala zola yebi yango depuis états-unis bataxi ezalaka jaune batransport en commun jaune tomonaka na brazzaville bamituka ezalaka kaka vert blanc totala bamboka mosusu tomona mwa uniforme wana uniforme wana presque na bapays ebele déjà makambo wana ekoma développement ya makambo ya transport déjà ekola mais na biso awa tomonaki mwa négligence makambo ya transport moto na ndenge na ye bawana bavert bableu bacouleur soki nini ba orange bamosusu mpe pembe bazalaki mais biso bawuti kozwa vraiment initiative moko ya bien idée et puis bameki koaplike yango ministère ya transport bapesi ndingisa to mibeko moko boye transport il faut ezalaka tous les transports taxi il faut ezalaka couleur jaune quand même malgré tout bakino bazalaka teti hein, système ya kinoiserie kaka tofungola bakino bazalaka teti vraiment nde tolobaka kaka esika bato mibale misato ya malamu bazali moto mabe azangaka te toremarke bachauffeur teti oyo bazoboya bango moko kozwa motuka na ye moko bomoni natamboli na prince ya kimwenza mpo ya nini kolakisa kaka ba ndenge bacolore déjà bavoiture na bango mpo gouvernement auta déjà koloba il faut kocolore donc boza toujours en uniforme na batransport taxi il faut eza couleur jaune tomoni bandeko mosusu ndenge bacolore bataxi na bango bamosusu oyo ateti oyo baboya makambo mpo moto mabe azangaka te mpo mbuma mabe fo ezala kaka baboyi kotia bataxi na bango bacouleur bomona na babili na biso tout réalisateur akoki déjà baimage wana bomonaka bino moko comment bataxi en commun na kinshasa nde ekomi jaune bamosusu ekomi nango kaka donc bamosusu baboyi na bango nde kotia mpena couleur ya jaune mpo toloba ma vérité en vrai dire baboyi mais quand même bamosusu barespectaki bamosusu baboyi nayebi te bandeko boza na poto olingi otinda taxi na yo soki eza nango personnel là okotia bleu noir n'importe quelle couleur olingi okotia mais quand même soki olingi otinda taxi il faut ocalcule déjà mbongo oyo bakokolore yango ekoma jaune ou bien okolore yango déjà jaune n'importe quel jaune te quand même jaune oyo tolakisa bino déjà yango wana il faut bakolore nabaluki da na station wana ya kapela nabaluki na bastation ya yolo médical nabaluki na barompe kitambo bomoni bino moko nde toyei kosukisa awa na kapela bomoni bino moko ndenge bacolore transport en commun taxi oyo tobengaka bakombi babis bamituka bamarke tout baketch oyo tobenga mikolo oyo ba eh, kia oyo tobenga ba ist kia oyo tobenga mikolo ketch donc eh, tokozwa mpe quelque interview ya bandeko tokoyoka ndenge nini bazolobela par rapport à ndenge initiative wana bauti kozwela biso ya bataxi il faut koma nyonso tout Jaune. Vraiment, sans plus tarder, nazwa nano mwa bainterview ya bandeko wana, tokozonga nsima. Merci. Mbote papa. Mbote pa journaliste. Ndeko Doris, ebongo yo nani? Kombo na Kwenda Wako. Kwenda Wako. Papa Kwenda Wako, nasepeli na ndenge oyambi biso na gentillesse no, vraiment esali biso bien. Papa, tolingi topose question moko ya mokuse. Tomona mikolo oyo bamituka ekomi jaune, nayebi te mpo na yo vraiment eza nini, elakisi nini, mpo ani badécider ekoma jaune bongo nde toomona? Ah bon, eza ndingisa ya général Kasongo, ye moto apesi ya mibeko, mituka nyonso tu ekoma jaune. Esali mpe beauté na Kinshasa. En tout cas, so te na bamakadam otalama propre, en tout cas surtout na ville kuna na baboulevard, otanti mituka tous les deux elane jaune. Donc en tout cas c'est beau vraiment, donc c'est beau à voir. Est ce que nayebi te, basali yango moko kaka mpo epesa beauté na Kinshasa, to eza mpe na makambo mosusu eza na nsima wana par rapport ya bacouleur wana badifférencier? D'abord loa toza tolinga tokóma pays émergent. Soki otali bamboka lokola Banigeria na Bafrance, bataxi na bango ezalaka ezala même couleur. Yango mokonzi ayibi ayibi mwa mayele wana mpe apela kini mpe esala mwa boto wana. En tout cas, mpo nanga nasepeli nango, esali kitoko. Mpona vraiment so na comprendre bien, eza nango kaka mpona émergence yango batie bacouleur wana? À part ça, mais totala na bachaîne mosusu, otala na bachaîne mosusu, ozali criminalité, mituka wana ketch wana ekendaki eviole bato, chauffeur akumbi mabe, atuti mutu, akimi, numéro na ye emonani te. À travers ya nde batie banumero ya bacouleur wana, bakokanga ye mpe numéro te, elakimaki, bakolandela ye na mikanda ya leta mpo bakanga ye. Eza mabe te. Merci. Ah, merci papa, merci. Mbote mama. Mbote papa, papa na ngai. Ngai ndeko Doris, ebongo yo? Nga mama Solange. Mama Solange, merci na nde oyambi biso na kimia nyonso. Mama Solange, tomona bamituka ekomi kaka couleur ya jaune, jaune, jaune. Nayebi te mpo nini bakomisi na mituka ngo ekomaka couleur ya jaune bongo. Bon, eza décision ya gouvernement, ipare nde toyoki eza bongo. Eza mpe mabe te, eza malamu. Mpo ya nini? Baketch wana ebandaki koenlever bato, baketch wana ezalaki na bacriminel, baketch wana makambo ebele ebele pasi, donc makambo ebele mpona baketch. Sikoyo bajaune wana, tozo sikoyo tondi comprendre que jaune eza transport, oyo eza jaune te, batiango marque te, seke ezali personnel. Eza mpe bien. Mpo nini? Nazomona batie banini moko mopanzi. Lokola baétiquette, numéro. Baétiquette wana oyo batie mopanzi wana, baétiquette wana eza mopanzi na bien, mpo soki olingi okota, okomi na telefone, okangi. Tantôt biloko na biso etikalaka, tantôt bakoki koenlever yo. Soki okangai déjà numéro na bango, matricule na bango, ntango okóma place mpona ko expliquer. Expliquer na ndenge oyo baenlever, okoki koluka bango, kolocaliser bango à partir déjà ya banuméro wana. Hôtel de ville, hôtel de ville, bakoyebake nini na plaque eza camion tel, bakoluka mpo bakanga yango. Mwa message nini okopesa na bachauffeur oyo ti sikoyo na batie couleur te, puis batie numéro te? Conseil nazopesa bango, eza malamu na biso bacongolais vraiment basala tout, baluka mbongo wana mpona kotia baétiquette wana. Vraiment, maloba nyonso nazalaki nango yango wana, nazongisi bino na mboka. Merci. Mbote ndeko. Mbote papa. Nga ndeko Doris, ebongo yo? Nga mama Linda. Mama Linda, nasepeli na nde oyambi biso na gentillesse nyonso tu, opesi biso mpe accès, tokoti ntina lopango. Mama Linda, namoni na remarquer batransport ekomi jaune. Est ce que okoki koexpliquer bandeko baolanda biso te pourquoi bakomisi batransport yango couleur ya jaune bongo? Bon, eza mibeko ekwei na mboka, mibeko ekwei na mboka. Bacamion nyonso ya transport, bataxi, banife ezalaka jaune, mais esali nango mpe bien na babalabala. En tout cas esali harmonie moko ya kitoko, bacouleur moko ya kitoko na kati ya Bongo par rapport à baétiquette oyo batie wana, baétiquette wana nde ezolakisa vraiment nini? Baétiquette wana tozoyoka mosusu eza ya faux, mosusu eza ya vrai, donc tocomprendre te, mais nayebi te soki Mais moi message kaka na bandeko déjà si baoboya kaka kotia bamituka couleur ya jaune oyo ti sikoyo na batie te, message nini okopesa bango? Bon, message na kopesa bango kaka, batia couleur, batosa mibeko ya leta, batia couleur ya jaune, ezosala bien, esala harmonie na mboka. Merci. Ah, merci papa. Mbote papa. Mbote. Ngai ndeko Doris papa, bongo yo papa nani? Papa Nico. Papa Nico, merci na nde oyambi biso na gentillesse na yo. Papa, tomoni Na mboka na biso bamituka ekomi kaka couleur ya jaune jaune. Nayebi te mpo na yo mwa liloba eza nini mpo na ndenge mituka bachange yango bacouleur boye? Bon, eza malamu pour identifier oyo aza taxi nani, oyo aza taxi te. Il faut yebana quand même, hein? En tout cas, pas de, beaucoup de commentaires, mais c'est une bonne chose. Merci papa. Bongo par rapport ya baétiquette oyo toomona babambi na bamituka, na baétiquette wana ezolakisa mpena ndeti nini, banimero wana? Bon, banimero wana, en tout cas, bon, wana eza hôtel de ville, hein? Est-ce que c'est pour l'identifier voiture ou bien? Ouh, bon, nayebi mpe ntina basaleli te, mais quand même ordre mpe yeba, hein, taxi numéro tel et numéro tel, on aura facilement identifié kolo mutuka et chauffeur nani. Je crois que c'est une bonne chose. Merci papa. Mais moi, conseil ka na bana no bachauffeur oyo pour le moment bazoboya kaka kokende kotia couleur et puis kokende kose identifier. Oh, mais il doit le, ben, il faut basala yango, hein? C'est une obligation légale, hein? Il faut basala yango, hein? Là, c'est pour l'intérêt des uns et des autres, hein? Eza mpe mon intérêt na bango lokola baoboya mpo nani, eza mobeko, hein? Quand nous allons à Brazzaville, tozomona bavert blanc, mais soki biso toadopte jaune na biso, où est le problème? Mais il faut bayeba quand même, hein, ndenge ba likambo ezali: voiture jaune, marque tel, numéro tel, plaque numéro tel, facilement bakoidentifie. Merci papa. Nayebi ke image wana esali déjà mwa bien na bandeko balandi. Namoni bomoni ndenge nauti obalance baimage, bomoni bino moko différence ya bataxi et transport en commun, différence nango na bapersonnel. Bomoni bino moko différence eza nini? Bataxi oyo ya transport en commun eza mwa jaune. Différence yango wana, parce que soki ezali personnel, bomona yango ekozala couleur ya soit bleu, soit rouge, vert, n'importe quelle couleur. Donc la différence eza mande yango wana. Donc yango wana tozwi initiative wana koya kotambola kolakisa bino pourquoi. Et puis il faut expliquer bino mpe pourquoi général Kasongo azwaki initiative ya kosolola na gouverneur bachange bacouleur. C'est parce que taux ya criminalité emataki par rapport à mutuka oyo tozobenga ketch, oyo bauti komemela biso awa, qui a bien UST. Yango nde ememi criminalité, bamituka ya miki wana babenga ketch. Général azwaki initiative wana pourquoi? Criminalité ekomi trop. So bazwi mutuka wana ketch, baza koenleve bato, baenleve mutu, bake babwaki ye, baenleve mutu, babomi ye, basali bacrime esalama trop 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 na mutuka wana. Yango monaki notre général, le général Kasongo, azwaki initiative, aki asoli na gouverneur na biso ye André Kimbuta, que je le salue. Nde bazwi initiative wana ya ko changer bamituka couleur par rapport à baidentifie bamituka oyo ezosala bacrime. Et puis boremarke na baportière nango, na baimage touta kolakisa, na baportière nango bakomi banimero, babambi yango na bapapier. Donc numéro wana ezokoidentifie chauffeur, kolo mutuka, ezopesa identité générale ya voiture, parce que moto akozwa yango même asali nango crime, soki eza déjà bien identifié na papier to na étiquette wana boomona wana, oyo bauti omona tout à l'heure na baimage. Yango nde ekoidentifie mutuka wana evandaka wapi, euti commune nini, eza mpe ya banani. Donc cela veut dire différence wana ya bacouleur ezolakisa kaka ke non, mwa taux ya criminalité ndenge ezalaki. Et puis bacolorant ngo couleur jaune, kocolorant ngo couleur jaune, c'est parce que mwa taux wana toremarke mpe banda bacolorant ngo déjà bacouleur jaune wana, mwa taux wana ya nini ya criminalité mpe ekitaki, parce que bandeko na biso basouffrir na baenlèvement, baza koenleve bato vraiment vraiment vraiment, bokoimagine te. E bino bandeko boza na poto, nde torapelaka bino, olingi otinda voiture na yo, colorant ngo déjà couleur jaune depuis kuna. Ntango jaune oyo, n'importe quel jaune te, jaune oyo kaka touti olakisa na baimage na biso. Nayebi ke nde azoloba boye, soki réalisateur nanga aza prêt, azokobalance déjà baimage, bomonaka déjà différence. Ah, merci na réalisateur na biso na mwa rapidité. Et puis bomoni oyo wana eza couleur jaune wana nde ezolakisa kende eza transport en commun, taxi nde tobengaka. Longonya na général Kasongo na bainitiative ya boye. Moni bato ya malamu, tolobaka Tozolobana te, nous sommes pas de la politique, mais on est là mpona bamaka baœuvre bien, babonne chose oyo bato baosala. C'est-à-dire moto so asali œuvre ne ya bien, biso tokolobela yango. À l'époque tomonaki, à l'époque de ya général na biso Kanyama, bapesaki mpe ndingisa batia bacouleur wana. Majorité bachauffeur batiaki, mais barespectaki te. Tour oyo tosentir vraiment que non, barespecte, couleur ekomi jaune. Merci na Général Kasongo, parce que tosentir taux ya criminalité mpe ekiti vraiment. Bandeko oyo bolanda biso, merci na ndenge bopesaki biso confiance mpe fidélité kolanda biso. Merci na bato tout bolandaki biso. Merci na réalisateur na biso Petit Kwenda Ciseau d'Or, cameraman na biso Papi Efo. Tolobeli lelo makambo ya batransport en commun oyo totambolaki na badifférent rond point nde bauti olanda na barond point Kitambo, barond point Kapela, barond point Ezo, partout totambolaki. Vraiment napesi merci na confiance mpe fidélité oyo patron na biso apesaka biso, abimisaka biso na balabala, totambolaka boye. Lelo vraiment naza na Dallas, na vin na ngai vraiment na beton, na senti Dallas kimia, calme nde toyokaka. Merci, baimage wana esepesi bato nyonso balandi biso. Tokomi déjà presque à la fin. Na rappele bato tout, tolobelaki mingi transport en commun, ndenge nini bachange bamituka couleur, donc taux ya criminalité mpe esali lokola kodiminue vraiment mwa makasi, parce que ezalaki makasi, baza koenlever bato na baketch. Mais vraiment merci na bandeko nyonso bolandaki biso. J'espère que bainterview wana mpe bolandi, boyoki bino nde bakino balobi. Biso olingaka koloba na place na bango te, fo bango moko baloba. Merci na bakino nyonso barépondaki na oyo barespectaki micro na biso. Et puis tokomi vraiment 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 na suka. Napesi bandeko tout bolandaka biso mbote, bandeko tout bosepela na émission na biso, bafana, batéléspectateur na biso nyonso tout. Nakotika bino bongo te, tokabwana vraiment na nzembo oyo ya featuring na Fally Ipupa na Mombi, Zonga Mama. On se retrouve vraiment la semaine prochaine, même heure. Bonjour bandeko na nga nyonso, mes frères, mes sœurs congolais. Tala, restez connectés, kozapper te. Oyo bomoko ya mboka. Site mibale te, kaka moko. One love.